Mura de la presse au Bambi, ba photo ya Mama Charlotte na Facebook na yo. Mura de la presse au Komi Bilobela, au Zoloba, mpote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote batoyo balingaka rando. Naba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Mura obandi kokoma bilobela okanisi Karine Mokonzi to la Chine bako négocier na yo. Tchana mutu na yo la baronne a négociaka te. La baronne azali wana atikala ko négocier te. Yango wana sokoza na likamba kosala sala mbala moko kozela kutu te la baronne a négocier na yo. To kozela kutu te la baronne a tinda mutu a négocier na yo. D'avance, yo oyebi la baronne, azanani. Azanani, alors yemba, kumisa la baronne. Non, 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 jamais ne passera. La parole de YouTube, jamais ne passera. Non, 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 jamais ne passera. Et oh, la parole de YouTube, jamais ne passera. Oh, si tu es sorcier, c'est toi qui passeras. Mais la parole de YouTube, jamais ne passera. Non, non. Non, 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 jamais ne passera. La parole de YouTube, jamais ne passera. Olobi malam, la baronne ne passera pas. Mais bino ba sorcier bokoleka. Yomoko oyembiango. Nga papa robote mutuna yembiango. La baronne de YouTube mutakomisie. Asaleli nzembo oyo tokokota nango na 2022 eza yo. Kote kuna, en tout cas, merci na musala kitoko osali. Mais la baronne tango monaka ata mutu babebana soki babongisi atie photo na c'est la famille yeba la baronne a négocié te. A négociaka te sokolobi okotake take. Po yepe tango atakaka, ayebisaka te, bon, asignalaka. Apesaka toli, to asignale te. Ça dépend po yende aza mama YouTube. Mais yo, o rien occupé, sogeza na makambo ya grâce temo, oningo défendre ye. Kipe, bato yo, basalike libala nekufa, to ye moko. Ou bien, mwasi oya langwisaki, mais c'est Panzu na Congo. Kuna bisika bozali, ezali ka Keren Mboyo. Mais Keren Mboye, mwana batupe, aswana na ete. Ngana bala bino, ngana zaka responsable. Nga, Keren. Responsable. Preuve, ngana donc ngana za mwana moko, donc je suis bien éduqué. Naza lutte contre les mafinga. Mura nakanisa soki penza olingi na yo ozoba matière kende kote mosusu. Tika la baronne na position na ye. Bon, ce coup nazo loba tika ezaneti nga pe nazo négocier. Nga ne na négociaka. Mais na négocier entre nous. Parce que la baronne ye nandimite akochayoka. Nandimite akoloba. Mais Facebook wana ya la baronne yangonde ekoloba. Pour Facebook ya la baronne et tikala lisusu vraiment misape la baronne te. Bon, banda kala ezalaka la baronne ye mokote. Batu mususu ba maniaka ba réseaux sociaux na ye.
yepe amaniaka ngo wana tembete tomonaka Mia Temo équipe choc bazo utiliser bazo manier chez Mokonzi Karine azana ete ndenge moko Facebook na ye tomona ba utilizango ba maniango voire même na ba animal comme ba niaou ba mania. Donc Karine Mokonzi amaniaka ba réseaux sociaux na ete ye avandaka na ngwende na ye ya icône Mura wana kuto yebi na yebi tina na ko rappeler ote yemba nanu komisa ye Mura komisa la baronne de YouTube. Non, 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 jamais ne passera. La parole de YouTube jamais ne passera. Non, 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 jamais ne passera. Et oh, la parole de YouTube jamais ne passera. Oh, si tu es sorcier, c'est toi qui passeras. Mais la parole de YouTube jamais ne passera. Non, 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 jamais ne passera. La parole de YouTube jamais ne passera. Olobi kaka vérité. Oyembi kaka vérité Mura. Yangwana nga papa robo na sepelaka na yo. Nga na yinaka yo te ato pupula Karine. Ato pupula nga. En tout cas na sepelaka na yo. Ozali mutu moko olandaka makambo ndenge ezali. Po na tali na la Chine tozako luka. To lukaka banda Karine akomaki chanteuse de la diaspora internationale reconnue tina Côte d'Ivoire, tina Amérique, tina Océanie na Australie. Obakisi bazi. Banda komaki chanteuse kisiko ba parolier ya bale ya la Chine nanu ba composé à teloko moko te. Mais tangu totali yo bien sûr interpréter nzembo wana obongoli yango pona la baronne en tout cas Mura eloko na kokolo bakaka en tout cas yo un jour photo na yo tokochango na Facebook ya Karine Mokonzi. C'est la famille. To na Facebook ya ngai pourquoi pas. Ou bien tokochango na Facebook il y a les plus puissants na kacha Congo na bana mibali. Janvier Mokonzi Mobutu na Guado. Mora de la presse te yozambila. Ozambila nengo sali composition yo pour na Karine. En tout cas na ngana peso bisou mais na freiner. Na opesa yo na kotinda ba pesa yo. Yo yemba lisusu. Et ça l'angelengi. Non, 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 jamais ne passera. La parole de YouTube jamais ne passera. Non, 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 jamais ne passera. Et oh, la parole de YouTube jamais ne passera. Oh, si tu es sorcier, c'est toi qui passeras. Mais la parole de YouTube jamais ne passera. Non, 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 jamais ne passera. La parole de YouTube jamais ne passera. Alors Mura, landanze monayo avant osala likambo. Pona ko poster photo ya Karine, ya Mama Charlotte, ya batu nyonso o etali Mokonzi. En tout cas, liboso yokana nzembo na yo. Soko yoki nzembo yomoko koyeba, la baronne de YouTube jamais ne passera. Nga papa robo munalobite, la chinité bana membre te. Mais yo Mura, et yeli yope comme révélation, parce que yo oyebi internet elenga YouTube, oyebi matière, alors le kola oyebi ke bando kota na YouTube, vi na yo, makambu na yo, ezali liye na YouTube. Yango wana oyebi ne loko tu ezalaka na mukonzi nango. Eloko tu ezalaka na mutu na ngwende.
na kati ya YouTube oyebi ezali na la baronne. Osali mabete na yebi ki batu na yo o bayina la baronne bazali vraiment na bakanda na yebi me komitungisa te Mura. Merci. Kasi Mura soki olingi opupula pote okotsa mbongo pote okontinue koregistre na YouTube, en tout cas nga papa robote mutu na kopesa yo faveur. La baronne ye moko sa pesa faveur. Oloba mabe pona ye oloba malamu. En tout cas oza autorisé. Aza wana pona kolesa YouTube. La baronne azali wana pona kolesa. Kolesa kaka te. Kolingisa. Kobalisa. Na kosi grâce te mosoka bali. Na kanad ya nani. Mura soki yo ozwa bogara mobali azalaka no lundi ti dimanche na nzela ya nani. Mura mama na yo mida soki lelo akoma kozwa 3000 na kanad ya nani. Soki ça fait 4 mois azwi chéri oyo akole sikoyo pona 3000 euro wana na kanad ya nani. Yango wana soki olingi popula d'avance na moni ko rapprocher yo ko bendo matoi ko reprocher balobaka ko rapprocher ou bien ko reprocher bon na kota na lingala oyo ezali munoko kitoko pona sala libakute to na beta libakute. Mura na ye ko bendo matoi na sali perte pamba. Bon, perte pete na ye ko yebiso kaka Karine a négocié te yo popula oza autorisé koloba na oteke pekisa mwana na yo mama Chacha la star mama ya la Chine koko la Chine pas zali pour Karine azana ba génération bazali ensemble bien sûr. En tout cas wana voisa la susu batuzua azana mama na sur place azana koko na sur place na kata mikili na poto na bela. Ah ba oyo bakoyoka jaloux bakosala nini bakobela. Alors soko beli poza mwanzoto makasi vomie bina bela amana bela ah nkolo namoni place wana nazonga na Mura ebongela yemba bela te Mura yonde yemba Mura yemba. Non, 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 jamais ne passera. La parole de YouTube jamais ne passera. Non, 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 jamais ne passera. Et oh, la parole de YouTube jamais ne passera. Oh, si tu es sorcier, c'est toi qui passeras. Mais la parole de YouTube jamais ne passera. Non, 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 jamais ne passera. La parole de YouTube jamais ne passera. Te Mura, yo penza, en tout cas oyembi. Oyembi kitoko. Na koloba na yo, en tout cas na bato yo. Ba yembi, ba kumisi, la baronne. Yo ozali. Parmi ba meilleurs. Voire même na kokotia, yoza les meilleurs. Oui, Mura. Yoza meilleur que même koleka ba chinois na ba oba composele Karine Mokonzi Nzembu na 2021. Bien sûr chanson ngo ezalaka yo interprétango o baloli maloba o sikoyo la baronne de YouTube. En tout cas cadeau oyo pesi na la baronne ezali cadeau moko ya cœur ya motema. Alors Mura namoni yemba lisusu yemba ezo sarangelengi yemba Mura. Non, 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 jamais ne passera. La parole de YouTube jamais ne passera. Non, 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 jamais ne passera.
Et oh, la parole de YouTube jamais ne passera. Aussi tu es sorcier, c'est toi qui passeras. Mais la parole de YouTube jamais ne passera. Non, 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 jamais ne passera. La parole de YouTube jamais ne passera. Bande koba bolingo. Likambo ya kitoko. Likambo nini? Le 1er février. Ti le 6 février. Toza na forum. Botu nangate soki nini. Ya kitoko. Yo mutolobaka. Ke mboka. Secteur nyonso. Ba okipango na bapaya. Kotoyo. Ba chinois. Kotoyo. Bengi. Kote kuna. Ba pakistanais. Alors, yaka na forum le 1er février till le 6 février 2022. Kuna okoya na compétence na yo. Okoya koloba. Po makambo na yo ekokoma. Paya nani? Fati Beton. Tala yo. Ozoloba. Papa Robo. Olie. Yango longoli masque. Mais yo pe yaka. Na compétence na yo. Yaka koloba. Na forum. Le 1er til le 6. Yo pokolia. En plus. Bandekono. Tangu. Tokozwa. Ba secteur wana. Bakoteka susu lupango te. Mais soko yete. Bapaya. Bazwa toujours na secteur wana. Bandekono. Bakene boka ngunda. Wapi. Na kanku. Popoto ekangami. La décentralisation, nous avons passé en revue la cartographie du pays. Il y a plusieurs opportunités d'investissement dans notre pays, dans tous les coins du pays, dans nos entités territoriales décentralisées. Et à Geneva, nous présenterons cela aux investisseurs éventuels de la diaspora du Congo et des amis du Congo qui seront nombreux à ces grands rendez-vous. Et ces assises seront tenues en quelle période exactement? C'est du 1er au 6 février 2022. En tout cas, compétence na yo ezali nécessaire pour na kotonga mboka. Fati Beton. Bango kuna baposa bitambe. Otamboli na bango oselumuki okwei obukani mokwali soko. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Zana, chaîne de ça qui topo, il y a boss de JP Kiama, et boss de boss yani a pas danger. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te mbote belé na mon boss JP Kiama, on a na koza ngisaote. Donc na ko le katisa na napesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Zana, chaîne de ça qui topo, il y a boss de JP Kiama, et boss de boss yani a pas danger. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali.
Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Mbote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour, na bakalina Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Ngamo na zana chaîne na chaque kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss des boss ya ni ama danger. Donc ba samtalo la zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.